bolingo, les bêches, mettez les roues. Vous déracinez tout ce qui est comme un blocage. On va tendre dans les roues. Oh, comme un blocage. Tout que l'on la bâton dans les roues. Oh là là. Oh, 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 oh. Isa Congo TV. Oh, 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 oh. Moi, il est ma silinga. Moi, na moto libo soit des chemins. Nzela nini ngalalanda. Pona mere tu. Touché. Isa Congo TV. Makambo. Mbote bandeko ya par-ci par-là nabi boza vraiment mingi bozolanda émission na bino la vie en RDC kande kumba mananga yo bino Lucie amunazo kande na yebisa bino tozana karapo na ba réalité oyo c'est pas ça awa na kina tuko na bibo luki nga trop boluki nga ono na mona te ngayo na na kati ya Isa Congo TV oyo kumba marabongo na mère chef toujours Pamela Azevedo donc moi ba difficulté kande koma kinde to bandaki comment on a été mais nazawana kolukanga musika te nazaka na Isa Congo TV en tout cas pour tout banda émission na biso. Je tiens vraiment à remercier celui qui est derrière la caméra Dimitri Bonganya Boebi Kaede mtazala wana pour na bilia kitoko pour émission la vie en RDC ezala toujours bien. En tout cas, avant de continuer l'isolango, nazako remercier Nadine Iyanza. Nadine Iyanza, en tout cas, bah merci à trop. Tara Binonde Boza Kunana Pamela Azevedo pour que Bisso ba Lucie amuna zoto sala toujours l'émission Bandero Balandi. Pour vraiment te côté vraiment na lisolo yango en tout cas naza posa na yebisa bino naza ba maman mi balé na plateau pour na nga monter j'espère Dimitri or la sabino na bimili bomo na ke na nga monter toza vraiment na ba maman awa otokobeta na ba lisolo en tout cas ba maman ngo bazandi na kanda ce qu'on a évité que non ba na ngo ya nini ensemble na bino to découvrir le pourquoi ba na kanda po babi ba pa na minga oloba benga babi Lucien Mnazo en tout cas ba loba kaka maga ba loba kaka mais lelo vraiment to loba trop parce que trop c'est trop et ça vraiment bien té ensemble na bino to découvrir nini o bango ba na plateau na biso nini o bango ba na ngona émission la vie en RDC alelo kana na sa bino ba réalité o c'est pas ça ka awa en tout cas avant de continuer le solo boyo kananu voice o ngala sina lembi nanga sunganga vanisa na lelo uninga ndena zabona sina lembi nanga nazokende na ngana zokende nanga oui comme spirituel oza lo wa spiritualité 4 ans ngana badofi na yo boy na 4 ans boy chaque jour nzamba sala 4 ans boy oh écoute ata na yo wasi des akibo oh ekomi pur ezande ke hôtel mandeli susute ezotele mate nazotelema mais ozotele mate wana ngamba lukuta na tika na ngapa ko mona te ko telemi na mona na ngati yo mo mtoloba minga na mona na ngango te yo mo mtoloba ke hôtel ma minga na mona te kendo hôpital olingo hôpital te kendo église olingo église te sele bolingi te papi nga na lembi nga na zokende na nga kwa kwa bisanga te zonga na chambre elo ni no zonga na chambre na ta osimba nga combien de fois par année parano simbanga kometa yo yebininge basala ke mwasi penda o lalina mwasi ta moko kutete mate bongi balemisa kunge e kota ngala sina lembi na âge na moi je ne veux plus supporter ça na ko supporter na nga susté na ko supporter te tika ngala le bano vérité na ko supporter du susté je t'ai supporté comme ça pendant 4 ans aucune femme va supporter ce que moi je fais bazuwa ni so tsala ngana o mona o kantsa ndiko sefe o satisfaisanga ngate que il y a un homme libana na satisfaisanga yo bazuwa ni to sala ngaya buzo bana. Mais infidèle tu dois savoir ça. Moi je ne veux pas être infidèle dans ta maison, je préfère partir. Et on a aucun nazo mobile. Parce que yo a mobilité. Yo mobilité ngaba moi nga sabana ngaba siba ko nga funa bota bana tu. Na modela boto bota la ndeni. To bota la ndeni. to bota. Lobi na hôpital. O katasonte. Kende tikangala lala. Kende tikangala lala. Vas-y, moi je dormis. Vas-y, moi je ma chambre. Après, ça m'a moi non. Na tout ça couple là. Donc moi c'est mobilité. Je ne peux pas ta maman na soka yo kiango. Maman na ko sepela ngoti. Na ko vanda te 4 ans pour mobala simba ngato lala ngato sala ngelote. Vanessa. Ya, na vanda pas ça tozo bongisa. Na zo ko hôpital. Tozo bongisa 4 ans lelo na zo memono. Vanessa na kela. Kaka lelo ndo moni ngo Vanessa na sala kanyo suna kana sala. Na mela kana mela na sala bo. Omela lote.
O mais l'autre ça là l'autre o linga ngo kutoloba na nga. Plein de choses sur la mairie. Quelles choses on met là? Il y a aussi des choses on met pas no kai sala te pas tout ça les pas no sala te. Moi je suis fatigué papi. Je ne veux plus. Na iso solo. Ba linga nga souti. Ça arrange déjà façon linga na okindi na. Na iso déjà. Kanyala rapporte na ngai. Des mois au côté, des mois ni na nga au côté. Vanessa, je t'ai dit. Vas-y, laisse-moi tranquille. Tu connais là. Bel mumbo ko telem sa ko sa moi sinon to yo simba nga o tika ngo kine po mobile na nga ke aya la nga po se asala nga biloko sa o yo fo sala nga. Apo yo fungola o bima ki osala ki bozonga ki bo ne lo ni osala nga na na kuno apo o sombela nga mituko sombela nga mandaku ou bien po simba nga tant que femme o simba nga to sala ngelo moto wa sanga ke tu ne veux pas na sombela na kena bon noir. Moi je peux faire l'argent plus que toi na ko sala mbona nga na vana ndaku no ona la na mbeto no yesanga na zonga na chambre po sala nga na chambre ngo sala nga ni na chambre ngo sala ni moi si mobima na âge na o papi na âge na ngande na zabo to vana na yo 1 mois 2 mois 3 mois simba moi si na ote et tu te gênes même pas 4 mois 5 mois tu ne touches pas ta femme tu ne te gênes même pas o yebi ne ba karesa moi si o yebi ne ba simba moi si o yebi ne ba simba moi si ti na âge no mobali muto munu ka mbinga mobali bongo loka malonga ezate sure on a bisa que simba ngata na boya ki na ngai po yo pesa nga ba ne obi combien de fois ça la nga passe tu sais combien ça me dérange obi combien dérange nga na koma kana mais tu ne sais pas kana na koma na ngota obi kana na koma na ngota oyeba ngo tu so oyeba ngo ndo lukaso oyebi lo te 4 ans papi 4 ans mbula mine kaka boyinga la na yo bongo na âge na ngai olinganga na 28 ans tu na 27 ans nzoto répondre na senga ka Vanessa Butumo eloko nini ato sengi ero koma liboso na ngesala ate ato sengi elo ni malongo sala ya ba soki oyo soko koti soki ezebele o women c'est 2 minutes après éjaculer kasiko na nelo ko justifier pardon tika bimatika ngala mobali mto mono mbinga mobali ba mono pele ba Facebook otandi ba photo lobo nzoke loka malongo za na ngote oyo Alexa nga heure na nga pam ponga na okufa na place obi teke une femme qui n'est pas satisfaite na komane lion na kota na chambre na nga na za mwasi no me na kota na zui ba film porno na teba na ocha misapi na nini na ngapo na yo ka na mobali posa mobali lekinga na ye na chef film porno na che misapi na ngai pona nini fona se masturber na za mundaka mobali papi yo balanga apuna yo lambela ko biloko na yo sekisaka o balanga poza mobali nanga et moi c'est mobali za na chambre moi c'est mobali za libanda te moi c'est na mo kilimo bimata mutu nyoso ayoki yango na koti na chambre na je me masturbe na zui ba film porno na chena computer na bani ko chamisa pila nini na ngai kende papa tikanga ba na peso intaba arrête de me toucher ne me touche pas na bo tikanga na ko bima ndak mo ko na butu ko se mangata tikanga na sina bayo na boy na ngana lingio suste na boy na lingio umonde na sina longo alio na lingi na ngayo suste ngala lingio suste kende na otikanga na boy papi na boy so ngo trouver solution na 4 ngo trouver solution na boy na nga na boy penza na lingio suste na boy na nga na boy kokota na chambre na ngate tika na chambre na ngala za a kokota na chambre na ngate na boy na nga na boy na lembi. Bandeko balandi, nous sommes de retour na plateau na biso Boyoki Voice na bandi vraiment Boyoki Voice Enoch Makola Oyoki Voice ndenge ndeko mwasi azolela ndeko mwasi aboyi alobi esimba lisute yo mutuzana yo mobali tande mwasi akomuda kolela koseke eche ezane raison o ba maman mibale baye awa ba se présenter bango moko et puis na mutu akopesa impression na par rapport ya voice o ayoki ndenge ndeko mwasi aza ko réclamer abi 4 ans s'il vous plaît bino bato baro basi bazana patience te mais a patienter pendant 4 ans alobi que non et simba les souter en tout cas tolanda bandeko. Bonjour maman. Bonjour Lucie. O se présenter pour na bandeko balandi. Bon, mbote ming na bana poto ban États-Unis, mbote ming na mère chef Pamela Azevedo, grand prêtre mère taka yo nzambe ba maman na kati États-Unis, mbote bele na Chili Ambrose papa chéri, bon étoile butaka.
bon maman étoile botaka toto landa voice ona yo mo yoki ndeko mwasi azolela ndepe ndeko mbali pa zo expliquer mais telaka maman mage explication mage balobake mibali bazana arme moko soka lobi mosa yoka mais maman oyoka lisute siko na kaya bongo problème bongo yo pona yo impression ezani polisi pona ngai na okunda yo ndeko mwasi tuna yoki voice ne selinga pasi ino yoki ngesenga pasi ndeko mwasi ndaza mabe tozakana poto sungana tobalanaka poto sungana to edane soki moninga mosusu aza faible yo sala effort okomisa osala makasi okomisa effort ocomprendre nyonso tu toyebanaka nango na kisheri mpo ngai botaka oyo étoile oyo jamais nakobala mobali moko boye oyo aza impuissant oyo atelemaka te esimba te na oyeba kapasité mobali na nga to toza na kisheri mpo ani batia kisheri mpo toyebana ti toyebanaka mobali na nga koto akokaka te surtout sona biki mobali ana avenir lobi ye moto papa abana nga non c'est fort fona yeba déjà na kibolingi na ngai noyebaki mobali na nga koto abeta aku moko koto mobali na nga atelemaka be atelemaka te so na moni otelemaka te akwa sere na kebala yo na ondima libala na te na ondima te ke oyepa na biso pese na nga mbongo soki ke na lingi yo na bolongwa solo non c'est fort na soutenir yo na sala na luka na bomwasi na nga baminganga bebe mebele wa ba traditionnel bazana pona ko aider pona ko sunga mibalo ba hotelema te pona osunga baso ba okoka te alors na condamner moninga na nga mwasi asali ko tola na condamner ndaza mabiso na posa na mura mobile na ye ngaki asunga noke atia voice wana puye moko wana selo kwa mwasi moko wa enregistrer débat yo na mobile mabo tekana moni oza akanda kitana mwanda mpesa na micro ngambo pona moni wapa na kanda mais malembe oloba na yo bonjour maman boni sous ba stress boy kama mbon non ba stress c'est bonjour o se présenter pona bandeko ba Hollanda telaka de partout ba Hollanda biso ngai Claudia Tsango double revolver quoi babi mwana mama bango na papa bango donc toza na plateau ka pour développer histoire oyo toza na awa et puis c'est passé ko ka voice wana senga vraiment senga mabe ermo petenga ermo pe bon ndenge kaka pona ngai nakokondane mpe mwasi te nakokondane mpe mobali te même so mwasi wana mobali wana balaki na kini amemi epoto on ne sait jamais bamibali mosusu bayaka mobali mosusu alinganga na Facebook mobali mosusu paka olinganga ka ndenge toza boye mpe tosala émission mosusu paka olinganga na nzela na wenze partout mpo bolingo ekipaka nango te ezala nango oui mais sikoyo oyo nakokoloba mobali mosusu akoya alinginga alobi mpo nayebaka na 2015 mobali moko alinga ngai mobali wana alinga ngai ayebisi ngai ke o Claudia nalingaka yo nasepelaka na yo ngai oye osepela nango mona ngai pabi nono mona konde bouta prière abobimaka ngai mpe naza comment dirige naza nani soki évangéliste mais naza prophète nalingaka yo vraiment otia sérieux na bala yo etu ngezi obala ngai tolingani mpe tovandaka ngomosu mpe boye osimba mwa prophète otenga ifo nzambe kaka nzambe kaka na ndenge nini fo nga na ye obosu na bali na mbali otelemaka te so otelemaka te siko tosuka wapi omomaka oyo ekomi bafi ebele nga moko mpe namonaka ke mobali wana mpo sosuza mobali tokomeka na biso oya prophète toboyi te tomeki mpe osenga na nzambe bolimbisa eleka nango te me bango mpe yamo baboya na balinga te balinga tozonga vraiment à l'époque nde ezalaki no type na boyi te babiloko wana mpe kasi yango obale puissant obala mbali oyo atelemaka te bakoma okimela na bandenge wana ya solo oui ongai nasimbaka mwasi ti tokobalana
non ande aza le musunde ko nanga ona opesa torte na opesa torte aza mwasi ndingo lobi banzela o bakimela nango yango wana est-ce que ozasi wana seke to loba mibala yango ba bala basango kapona détour ba vie na bango po un mobali oyebi ke na hotel manote OK bala mo amosa batu po anini oyane na ba comment ko bala basi bongo po ba détruire oui et ça ko détruire te ayebi ke eza nango moins temps et ko leka nango et ça nango bien on comprend et ko ça nango bien et leka nango bien na ndenge mo ya bien na moni actrice bendo aye wana alinga sa soma mfu ya me to tiki mpanzi on comprend eza na ndenge mabete mais ngandi na za awa nakoki kobalaka jamais mobile na yeba te ke mobile telema to telema yaya omoni lisolo o epesi pasi bandeko na biso basi nyoso tu ba Hollanda mwasi aza mwasi akobomba ba sentiment na été surtout nde na yoki a se mastribaka ah non yaya pardon s'il te plaît kosa ngoli souté kosala ngoli souté eza mabesko ti akoma na niveau wana ka po lingbali na soki alinga mbali na été alingaki asala eloko anga sala wana te nani Claudia eloko ni na loba mwasi azama bena point na sens ni ata yo mwasi boza na conversation yo na mobali na mo pesa ni mwasi na za mwasi mabe a mwasi malamu to ko tonga mboka te donc boza na conversation yo na mobali na yo pona nzibite ke mobali wana décrire mo raze impuissant décrire mo razo telemati papa batunde mwasi na obika telemate so akoti kaka avec ce kamba mo si nango on comprend yo mwasi nango yebi bongo to boza conversation yo na mobali na yo jamais ko enregistrer maloba wana et puis elle c'est que mwasi wana yemo ko enregistrer yango et moi sona yemoko azu a publier yango sikoto loba te moi c'est que moi ça m'a étoile pardon étoile moi si soki a publié eloko wana parce que avant dina mobali 4 ans non amosi mabete étoile soka zaki mosi mabe anyanga fana mobali na 4 ans yoka nga s'il te plaît azela malembe na moni bo mata mobali a telemate mobali soka kotika avec simba moko esi bo vene pendant 4 ans soko zaki mwasa malamu bon ozaki mwasa atongaka ndaku na ye femme sage bâti sa maison que yo za lokwa bendo ninga za la bongo wa lokwa bendo otonga ndaku na yo tala étoile tolo ba bongo mama étoile tolo ba bongo tikaka toloba ngano non to vanza to yokata guya ndako libala te to vanza na studio mo te na mbali OK non s'il te plaît OK bandeko balandi au moins eli solo botaka oh vanza na mobali te yo vanza mobali 4 ans oh loba Claudia même soki pas mobali moi 2 jours moi to lala mobali moi 2 jours moi 3 jours nazonge pas biso mais vanza na 4 ans mais mobile na tongo vende 3 jours au téléma ofandi na mobile no pendant 4 ans lingi bon ngale tinga to libotaka bo ndo pesa nete sepene tinga bo na vana mobile ndako moko te ndenge ya lobi pesa bongo no na bala te na vana na pena mwana na pena bali te na mwakamoleka ndaka mbala na koyeba ngote mele to kaka makambu oh tokena na ba mama ba jeune fille ba te ya business to ko se comportant ndaka mabala tant on ndimi mwana mobala ba to vandi na oui tant to vandi na msunde ya lobi ke to linga na ba Facebook to linga na ba mission ba internet to linga ni kana ba wenze na ba poto ko na mwasi mobala za na poto lingi mwasi na ba internet lingi mwasi na Facebook na WhatsApp to linga to ke mais to no zo mona yuke o telemate ce que les gens bolunga mobile nanga ke au téléma non c'est le fort mais refi ba ça à Londres non c'est fort à téléma moi so mbala nga lingi na été yoka pardon s'il te plaît pardon te au lobby au lobby zelanga na yo lobby nga na loba mobali wana ti ba fanda mwasi 4 ans so za mwasi mabe 4 ans nga vanda te il en est belé 3 mois belé étoile désolé nanou 3 mois non 3 mois ya pamba kofa na mbalo ya telema teze belé et moko to lobate bongo 4 ans a mwasi oyo avandi a bombi salité ya mobile na ye lem su to vandi nga na yo na ebisi yo oui avandi na 4 ans ce que vandi na 4 ans te mobile alingaka dénoncer non afin 4 ans ça fait 1 mois 2 mois 3 mois 5 mois simba moi sinon c'est ka banda ko simba yo asimba yoka ya lobi nini asimba ka ye asimbi ye elle quoi voiture to pelisi quand vrou démarrer crac tiu et kati tant que kati na mobile déjà kati longo est-ce que sentiment déjà moi si
ekomaki place oyo tolinga tokoma wana soto mobali akati eloko ya mbama nyonso elongo ebetisa motu yoka pardon nangina sunga ye nakoma place wana mpona mo likama comme loko neti ya bino ya lisolo nde tobeta mpona mo pela kolati yango mpena nde te tolati yango mpo ya nini nga na condamné mobali mpe te na condamné mwasi nani naloba nini mwasi wana ti avana mobali ni 4 ans peut-être amekaka papa yo kasi baluka ba solution te le mosu aluka solution mosusu sikoyo nga nalanda mwasi mobali alingi te kebaki église mwasi esi ekoza mpe spirituellement toluka no basala nzambe oyo bazali eza ebele en tout cas masolo oyo babeta eza vraiment trop nga kokondane te nakondokoka malembe mama malembe eya nango mpe mama alokuta akosi oui okosi sikoyo nakene nanu mpe na ngamba botaka nde botaka alobi sikoyo boloba nanu mpenza botaka nayeka mpona mpo yo nde mpona oki olobi mambango assure le mariage parce que lisolo ya libala babalanaki mpo mpona okotoka toyoki bien ndenge alobi ke non ka ndenge alongola alliance bongo seke libala apesa nini esili donc azokende na ye alingi ne lisu te sikoyo oyebisanga mpo ye moto olobi sur le mariage sikoyo tobala na poani biso vraiment basi tobala na poani oyo nabala tokende bapriere tosambela nabala sikoyo tobala na poani libala eza facile te omonake donc mobali moko boye avandi na ye ayepa na bino abima apesi biloko nyonso oyo famille na bino basengi kamso akakolika mokie bakakolaka facture akakolika ndambu oyo etikali akompete apesi eya facile te tobanaka po toyedanaka po tosinga po moninga moko so neti koto atengami tosala mpona koyeda nde ya papa koto tosala makoto ozokende mabe na osepe ndenge ozokende te mpo soki tobana mpo na rapport sexuel mais ebeye mpe babala te bandumba bazali bandumba bazali bapelaka ndumba kelali na ye mobali mo malali na ye ndumba na ye donc tobalanaka mpo toyedanaka makambo ebele ezala mpo bible elobi ke mobali akozala ye moko te fo azala na mopanzi na ye mais botaka quelque part mpe nayoka balobake malgré tobala na mpona ngo te mpona sexualité te mais nayoka mpe ke yango mpe ezala base ya libala mpona nyonso me toyokake no yango nde ezala base po ekota po babi so ezala nango kaka mpona osuku ka nde balobaki so nango mpona osukula bilamba basali mpona osukula bilamba pardon Claudia accorde nga no quelques minutes mpona osukula bilamba mpona okoma ndaku mpona bembele bepe balambaka na bango ngala be bagarso be balamba ye bolamba pena kati na fufu batilo pena sana olie po sepeke oui mobali mutu alambi alamba kitoko likata na basi rapport sexuel eza obligé chambre eza nécessaire na kati ndako libala chambre za kano nécessaire to bana poto edanaka so muninga ndeti ngana wa bango so muninga moko ndeti ngana wa so na ba mobile nanga na bali na bike na bali pour les meilleurs pour les pires na mabena malamu na supporter mobile nanga so naza na posa ko sunga mobile ngate muto oyo bima obuta libanda sunga mobile nanga azati fo ngamo no tout d'abord ngamo étoile botaka ofuna ede na mobile nanga so nakoyi botanga comme inutile tanga bakoma mibale pe na tobalite nakoyi botanga pe comme mobile nanga pe na kata nini ke na tapoto edanaka poto su papa o moni soko yebalanga na ode yo parce que ça faible non comme so fort OK parce que ngapela za faible o comme ça nga forte on comprend c'est ça. Ok Claude Nani botaka merci na mono pena olobi trop en tout cas Nadine iyanza yo moko zolo kande masolo ngo zo beta en tout cas bande ko basi nde ba olela ngo na olela bina en tout cas Pamela Zevo de mère chef respect toujours bisika aux amis merci Nadine tout nganya azana sima caméra pe merci suna Enoch Makola merci suna JD Vundwawe le nouveau américain bino ba ko na kata state biso tozana na kinto ko ba toujours Moussala, to continue toujours Moussala sikoyo maman Claudia lisolo ngo kande tozoko bande tozo continuer siko na ngambu na o imeka un peu kolobela po bana poto balanda yebisa biso vraiment clé vraiment ya mariage ezala vraiment nini clé pena po parler o kapa ba u ba on pena ba umela ba bete pena ba 10 ans ba nini magé bolobi ke non bobali na binoté mais quand on a ma solo nde toyoka quand nde baloba o meka pe koloba clé vraiment merci beaucoup na kata couple merci pour la parole ndo pesinga yango mais étoile elo mo alobi funa étoile to bala naka pona peser moni ko bala na to bala na pona ser c'était bien sûr ndo lobi mais ba que ser très important et on fait et kuma moi si baba le ba tene lelo
tobalaka libala eza valeur ya bomwasi omoni lelo tomona bamama mosusu na nzela omona mama aza sans valeur toza mama na nga vraiment esimba te comment mama tia kolibwa alingi avia bar comment mama kolibwa se respectaka te comprendre lelo libala esala valeur mpo tomona mama abiso na papa abiso na mandako omoniki oyeba okuti mama omoni papa yo azokangela o yo ti sikoyo oza wapi papa bengo mpe na tete noya lelo mpe biso tolingaka lelo nga nakomi parent natali ke ofutukuti na ngai mwana ngako mwana ngai azwanga yembali ana kuna zwanga wana kuna zota taba wana kuna zota tata mwasi yango wana nde tobalanaka mpo tosungana mpo topesana baconseil libala eza na oka sersi te libala eza ke mobali nanga azwa 100 francs pardon nalobai déjà yo baekutu tozokende yo loba ezanga naloba te mama tobalana mpo na sersi te lokwa yo lobi tiel mpo kozwa yo obeti otiki toboyi te yeba bacheli wana mpe nde bazala na balabala bazala na posa mabala mais soki tobalani na ndako nyonso to eza malamu na opesa conseil pa mobali na ngai na bi te papa ozwi 100 francs tolia 300 700 francs etikali tobomba ngo totala mwa banki kuna afuta mwa minyanga conseil na nga na mobali na nga zaba conseil ya liboso na libala azalaka mwasi nga mna conseil mobali na nga yango wana mpe ezalaka mungwa na pilipili ya libala sexe mpe ekontrana soki yo ozotelema te tobota ndeni soki mobali aza impuissant otyanga zemi ndenge nini mpo nde tolandela mwana nde totanga na classe mpo nde totanga na classe babaka soki mobali aye na vitesse wana ti ndenge ayaka bavitesse wana asalaka wana ndenge ayaka wana ti mayo ekendaka liboso pardon nde naseki mayo ekendaka liboso wana nde ekutaka neza mai siko yo oza na oka nyenyenyenyenye vu siko mai nini ekende na rapide mpo tianga mwana soki naza na bolingo ya malembe pardon naza na bolingo ya mobali nanga nakondane mibali oyo babe puissante pardon bolingisanga nakoede yo mwasi wana ti afanda ne 4 ans le mosusu bamekei mogombolo ata mbai nanga naoki na kini kuna mogombolo eza succès abengiki nganzi yo yebi te nga na yo tindela biso na mogombolo pardon asambusi ete l'air musu batindele peut-être batindele power nga na toyebi te mobali ana famille na kini mwasi na famille na kini peut-être power elongo na kini ekenda kuna soki mutu tomona soki mutu soki oza malembe kotaka yo pana mono lati likambo vraiment makasi ozokongana na lati yango te yinda lati yango vraiment makasi tuka malembe nazongela oklude pesa miko nazongela tuka na bali pete ya histoire vraiment choqué ça vraiment chaud ma casse en tout cas on a aussi un bino boss abonné plus donc boss abonné vraiment massivement donc Isa Congo TV et ça na pour na bino ya Pamela Azevedo de marché en tout cas respect trop et sika bozala en tout cas boss abonné plus pour esa la biso ba bien pour que ça bino pe ba bien pour que masola boy et beta marakaka donc et ça les ma na ngokaka donc pour tous ala kaka tout monde na kaka bino pe boss abonné kaka po et ça la biso bien botaka siko yibisanga est-ce mwasi oyo abali po ndenge olobi anaki tobala na po tosungana po tozala kaka po na nyonso po mwasi fo bala fo zala ndaka libala po ke mwa poa wana ezala ta partout place oleka ba respecto so boki kozala mwasi ya kingani siko mwasi oyo bali o mobala ndimi apesa honneur a honoro na niveau ba famille wapi na leta na miso nzambe est-ce que okotika mobali nao po na raison moko quelconque ataka po na raison ya mamba sexe po na mamusu do ondimi pena kotika nde mwa mwasa la lobi ke non alongola alliance donc ndinga alongola alliance bongo c'est fini aboy atiki libala po na yo olobi ni bon kotika libala yango ezaka poto afato ke non vana ba non répondre kotika ezaka po na sexe bien po na mamusu ka po na sexe te ka po na raison n'importe quelle raison batala rapé aboy libala non batala rapé raison ope oyo ko boyela libala batala yango ye moko ayebi ntina ye moko aboyi libala ye moko amiyebi na ye mpo na ngai namoni ata ntina moko te soki azalaki na pose ya mobali ndeke bazalaka nde naoloba kaka ngaki aede ye asunga ye alingaki ake mpo bamama bamingango babimi beye na Kinshasa awa soki na poto baza na mare eve basolution aza na Londres azalaka soki na Suisse mpe Londres boye Suisse merci mama wana alingaki aide ye tema saka bakisa bokoko pe na okisanga zoko sunga bato ebele na bokoko alingaki aide apesa ye bakisi ekokomisa fort
ekokomisa mobali bangaki bazonga na bango ne bazaki mobali papa alingaka asatisfaire ye na babesoin ngai bando telema nde alinga telemela yanga bando telema mpe soki penye koti na vagin na ye engai epesa mosala na yango alors na mota ntina moko te oyo mama oyo mwa mwasi wana alingi aboyi bon tema deja sukwe na ye makambo toyeka na makanisi makanisi neje bana ya kokanisa na osabu aplanifiaki deja temisa deja suwe na ye deja ke bakabwana aponga na trouver na papa na trouver na pe mabete bokabwana bino ya nango normal okozo pe mwasi o poko linga na mabe na yo okozo pe mwasi wako linga na ki faiblesse na yo o ya koza wana pona ko aider yo pona ko komisa oza fort bon pona lo musuko kabwana mususu batalaka pe eloko musuko ko kabwana so da to balani pour les meilleurs et pour les pires to balani officiellement musu nzambe na musu l'état musu baboti total ape babokabwana mususu pe ezalaka soit bon amona bokabwana mususu mona ngai dépendaka na mwasi na mobile mususu ko tata mususu malika muke ekaboli bino oboko kabwana te bokabwani mususu bokama pe église pe ko kabola pe bino mususu mona pe ke mobile suta bota mona moko boye quelque part abombela oyeba te bokabwani mususu mona pe ke mwasi abomba monde tinga na yebi fi mo boye pardon akodenga ta quelques minutes na yebi fi mo boye fi yana alinga mobile na poto abete mbana te kazaka na mwana abombela tontona kaza mwana tontona pa présenter na famille na ye bande koneno so bibike mwasi nanga abota te esele ke ba ko kufa na famille na bango tant ba ko kufa na famille na bango mwasi be mobala tini ba cotisation tout mobala bengi mwa famille na bibo kende na famille mwasi nanga ba kufeli bo ke ko assister na matanga ba kepi kwa osele ke pa mwasi na be ke cimetière to be ke cimetière mo famille mbali msusu ba yake nde batoka bisu to ka soma ba botaka bna kwa matanga ta 13h na matanga 13h pe na matanga bat ba ke corps pe ke nango cimetière ngana ye na 13h na zaka bato na ba ka ye na zaki da banda kala le famille mbala na ba sala ki ba ye a to luka nane entele to luka neti entele e botaka exemple ngai te to luka neti botaka botaka zaki wa azate a dépasser mes mois na zawana mwana na ye botaka bota za mwana abireti mwana yaka botaka cap ote botaka ake nini cimetière yo na otenga mwana mama abiso bo mama abino sikote na place bongo yo bombela mobile no kozala na mwana kokoba mso za bongo bomba mbalo zala to mbale ko découvrir que wuza kana mwana et puis famille wana ba waka passe nini ebise ndiko soka na mwana te nzoka ne yaza kana mwana na abomba kana na moto yo ye bateli miso mama abino botaka kufa okufisoni pona nini obomba kilikamo biko zaka na mwana to mobile na yo kana porta poto sani effectivement bokabona aloko kabona ezana balolenge ebele bongalo bango ko kabona sala pasi to lingani to balani to mesani to boti bana to kabwani eshoka kangalinga divorce te to subiwana ka ndenge olobi ke yo olingaka divorce te na kati na ngambo ya Claudia en tout cas papa apo bongani ya papa ya Dimitri bongani en tout cas bambote ya trop pour Claudia yo meka un peu ko éclaircir elo nini mutako sala dans ou soit mobali ou soit mwasi dans okuteni leti yo mwasi bokuteni na mobali o ate aza impuissant ou mobali akuteni na mwasi oyo aza impuissant donc elo nini akoyi ko sala po soko za bolingo ya mutu ka nde botaka lobena so za bolingo ya mutu osunga so za posa na yo so mona ke ba vision na yo na ye esimba nango elo nini mutakoki ko sala pour que ezala bien pour que ba bala pour que ba vivre pe longtemps conseil nini ko yiko pesa na mutu soko akutani na ka ya bongo. Merci beaucoup nga pona ngai nyande to sala biso débat boye na boyi na ngate ke mobali oyo aza puissant nga so na ni mobali aza puissant naza ba méthode presque on a sungaye naza makambe belé na mutu on a koki ko sungaye na l'accès nzela ke ezaka boete ba sala boete ozong sango bo naza nango so ce qu'on a moni simbité et on est na ko dénoncer nabi na mona koki na ngali souté papa na mono ki na ko bo mbala ze puissante po so totali bokoko ebima ya sorti surtout na kin awa kuna konto ko mo pesa na bassin kuna kende yamba bassin yamba nini ezali biso tozana to simba mobali kongo za mambebele
bazo mama ba mibali ezali tozosimba yo ti bazotala eloko na yo ti ezoya malembe ti ekotelema ezali de so tomoni kuna na mikili ya mindele esimba te na oya na ona Congo na ye na yo tomeki na so tokoki te tokepa nzambe mpo nzambe asolution ya nyonso lere mosusu ezali mosusu noko na omo bwaloka yo okenda mpo tokabela bango te tata mwasi moko boye batekaka lupangu moko ya famille mpo na yo ke poto obosana bango babi poto kase efine mo bato komise puissant nyonso tona mutu akodécouvrir yango ezaka nzambe na makasi na ngai na yo tokoka te ona ezaka nzambe mutu akodécouvrir yango na okino na nzela nzambe so namoni bokoka eza te papa tokobebisa mbongo mpo tomeka moko mibale papa tobebisa te na place tokende boye tokepesa mbongo oyo epa nzambe action de grâce topesa tokota tama mpo mobali na nga ata babisi nga sala 21 jours à jeûne et prière nakosala yango mpo aza mobali na nga nazosambela nzambe eza nini oyo nga nabalanaki na ye pour le meilleur pour le pire nalingi na nga divorce te na mobali na nga nalingi tovanda na mobali na nga tovanda tovivre tozala na ye nakokuteli prière nakosambela mpo na ye nakosala nyonso mpo na mobali na nga mpo atelema akoma mobali nakoboya mobali aza puissant te ma chérie. Merci Claudia Kande le bana bana poto balandi Yoshua ngwa bisiko ozami oyoki de baloba tuka bosa boni ngana osinga ka bosa boni mage bolanda ba conseil mage boyoka pour que bino bato bobala pour que mama boye comme la bino te na osinga bino bosa boni massivement doit proposer ba conseil abu ba réalité abu kara awa na Isa Congo TV ya Pamela Azevedo mère chef Dimitri Bongani aka ndingo osanga sina toko mokene vraiment na suka émission bo s'abonner vraiment plus bo s'abonner na pesi bino déjà comme ya site yango Isa Congo TV bo s'abonner vraiment et ça la bien la vie en RDC po ekoba aka bino bo s'abonner massivement ngana banozala wana pour que na lobela bino sko toko mokene vraiment na suka que somo ezana po na bino mibale na boya na lingite o badebo bo bunda po botaka na monyo za moto makasi po na mono ko na bakanda dossier mwandam sko na posa opesa conseil kana binga yo ma ba couple eloko nde boma ngala lika kutsima na linga na makambo ana te na benga nga o to na botaka na te na bengo lelo pamba te po ya yulisula ba couple ba bio yo ma ba couple donc o tele ba ba tuna sko me kan pe ko pesa conseil donc na couple o ba kuta na kaya o na problème oyo donc couple o ba na problème o neti bango bo malgré bango da moi ça boy ne lobi esiba lisute ce qu'on a ba o lem susu ba o e bani no te po ezala na ba réalité belé quand ne ba lo ba ke to envia ndako wana me makambelikana kati to iba te ce ko ba o ba na problème ana conseil ni yo okoki ko pesa bango bon na pesi ba mbote nanu ba mbote na ba na ba mbote po na suka na conseil na pesi ba mbote na ngebele pa Ornella Falanga balobi avril alibala yesalama avril libala on est vraiment merci belé olongoli biso famille soni olongoli famille soni merci na libala na mobalo azobala yo fiti papa na biso bambote belé na Paris Kazali mbote sous belé na papa chéri Chili Ambrose Umela Simanzete taka yo grand pote père bambote belé pour na ko pesa ka sous ba conseil belé koloba to bala na sentiment te faut que tala mutoni oyo ozolingo bala sono ko bala foto yebana na kishi to yebana na kisheri to yebana poto to sali makamsu so esima ceux qui mobile na yo aza faible ko bala été so ka za faible ko bala été pardon ma to boy o sambu sa pesu papa ndingo mninga mso sambu si papa na ba réseaux sociaux to boy ko bala été so ko moyo kisheri papa na za faible tellement raté ko beto ba ku ebele tende to lingaka koko beto ba ko ebele tende biso to linga ko bala na ote poto boye petongo yo balo kotsa ndaka libala papa bato abali yo aloko moko tsele su ko enregistrer les ni conversation na bino o publier na ba réseaux sociaux vraiment to za d'accord on a le kaka ano dénoncer o lisusu na loba papa pe mama oyo ko balola ote mama oyo ko kate ko bala na oyete to boy lisusu ke o sambusa poto sepela ngote to lingi photo za la bien to lingi que tanto bala na to bana pona makano to za la bien et ça biso bien donc et que sunga biso et que c'est la biso bien ba o pe bazana ba makambo wana o bande kuna biso bakutai nango to ba kusunga na ba taminganga bazebele ngakuna mwana ngalo ka gravité to sali na ngaite nindele pe makambo change technologie change mutu to kutu mutu azukutu ba benjo kutu sipe ba pikenga tui écoute nga la période ya mabe période de ovulation tui na zuna nga bord
na boti na nga mwana kola be nga mama mais parce que pas luka papa ne yango fisi nga ka fo nzoto na nzoto sala biso bien bambote so be papa pas RDC RDC na kata Londres bambote ebele na Londres papa na biso RDC artiste o azo fula ba artiste papa bambote ne belebe depuis Londres bambote belé na ban États-Unis na maman na biso Pamela Azevedo mère chef et ça bambote ne belé na sanka bana poto ba oh noso balingaka étoile botaka mutu nyonso ayebi botaka to s'abonner ngamo pe na s'abonner ka lelo to s'abonner na Isa Congo TV kuna nde makambu et ça biso biye bo mona étoile botaka bo mona Claudia bo mona Bendo Star bo mona Lisie moso zawana ozanga kate jamais zanga et ça biso bien ngamo pe na s'abonner ka partir ka lelo numéro na ngai eza plus 243 na pesi mo na ndenga mabete eza plus 243 89 6100 436 081 085 6100 436 on les appel normal so benga appel normal bozwanga na appel à WhatsApp eza 089 46 71 364 089 46 71 364 nous besoin étoile botaka wa numéro ya WhatsApp obandela ngo WhatsApp la benne bon basela ka WhatsApp pas bien appel normal faut zaka chilambrose pas bien appel normal na kosi mai vraiment merci botaka na ye pa na yo Claudia OPC là opesa conseil po yo na moni attaquer mobile to po pe no bi esimba ngo ya te yo attaquer na mobile o ba te mate pa no pe na esimba te mais o bon telemati ndini bon conseil la bande ko ba Hollande ngai na fingite na lobi pe mabete basolola kaka on ne sait jamais basolola kaka to solo liango to développer so zaki mwasi mabe nga vanda 4 ans to mona mwasi musu babali lelo lobi bakange na mbali mais tant que avant 4 ans c'est que aza mwasi pona ngai na pesi balongonia na lati médaille na lati pe na médaille aza mwasi mo malamu basi batonga mboka te pe na tonga étage 4 niveau donc ninga zona atongi bandako atongi 4 niveau. Pour 4 ans, tu peux 4 niveaux. Tout ça, un mois pas, mais combien de jours que ça à côté. Nous avons dit 4 ans, si pourtant, à ça, les capots, à l'ingambal, mais à mon qui à coquille les soutes, yango, à tika kinaye, à biketo kabona na biso. Kokabona pe na nenga beso, lem soit à bien que c'est qu'il y a une kina, mais pour te comme un fia kin, fia Congo. Azeleba beng se poto pa ko se nombala na ze puissant yango asali voice na monde e yokaye alvan nombala na trop a mona mamba malunga te yango asali bongo to bimaka te ke to kenda kuna poto balukela mibali non aza pena fi o ba dikai na mama na tata na malamu pona ngai Claudia conseil na ngai soki mbala ze puissant lobande ye mo linga na nzambe te alinga ne pe bakisa bokoko te mais soki et pour ça l'homme que j'aime qui so ça lelo ba éjaculation précoce on dit éjaculation précoce et aussi là et pour Congo ça Congo tona bantalebe ba obima kaka ya ndenge na ndenge no to za bongo ta soki 1 million ozo changer ti mo pe na gri ozo ngi pa mbalo telemi baza bango belé ya ko boye so maze pour ko boye été so boza musika mboka boya na yeto sungana ba malien baza banani baza to meka pe ba malien to meki pe ya Congo to meki pe ya Afrique du Sud ba biso surtout ka to na ba Afrique to meki partout koto ko simba ezala mbali pe so za puissant ba boya ka été bate ya kae bazala kanaye basolola kanaye yo mo mwasi biso basi to zana pona oide ba una msu ya ke musala mo ba misala pe ya poto ngozo ko misape mbali ba puissant le msu pa za pe musala makasi azokoka te yango wana pe mabanga na opesi en plus na numéro ya téléphone po ba babi bo s'abonner ebele na Isa Congo TV babi Isa Congo TV ne makambu babi Claudia na Isa Congo TV azanga jamais
nandeni nazanga te babi bo s'abonner na biso nde toza déjà ko s'abonner na Issa Congo TV nde makamba babi la patronne maman na biso Pamela Azevedo babi Pamela Azevedo moi sa pemba kota ngongite babi Pamela Azevedo nde makambo moi sa pembe babi na États-Unis yo boya yeso boyi Pamela Azevedo sala mokili na yo lala pongi ko lamuka te to lamuka ka so na lola to kutana kuna to sama kamna biso na pesi bambote na nga ebele na babi bandeko na nga nyonso tu na monde entier na pesi bino bambote babi Chili Ambroso papa chéri na Paris so boy Chili Ambroso to tchana na place na ye babi ka Chili Ambroso ndaza wana bambote ebele na Chili Ambroso na pesi na nga Dido Lumbe Selemani babi Dido Lumbe Selemani na kata Belgique na pesi bambote bele mobali ya mandefa pembe yende makambo babi Dido Lumbe yende makambo na pesi bambote bele siko na pesi su nani on a grande sœur propre Micheline Zitisa grande sœur propre na pesi bambote tala bendo alinga na bwaka ebendo na bwaka bendo na pesi bino nyonso tu bato balinga nga balinga Claudia bato basepene émission oyo na pesi bino pe bambote be bato nyonso pe balinga bato te muso ofinga muso pa olinga na lingi bino nyonso numéro ya téléphone na yebi ke yo boya bote ka loba na ndenga mabete bon na boya na nga pesa ba numéro po ba aventure comment oleka trop ba mo sesa ba buzo ba trop lem su yo ka relation yo linginga olingi su nai étoile mais tout ça ba camarade au moins te que sopa yo numéro na yo étoile za ngala za nango siko na mo babilo ka bongo ça bien te na lingana nga pesa suba numéro te mais na pesa numéro po oza site na biso to sa émission ba conseil to za na pona conseiller malamu to loba mabe to face na pesa numéro na ngai babi numéro na ngezali 09 90 65 67 30 bino mo botsa please nga la pesi kaka dans so yebi keza Congo to ben na 09 90 65 67 30 please on etika lisoki ya code yo mto oyeba ngo biso taba William Shente pardon na libe na biso lisi na bosani ya na ngaso na bosani ezali sango na biso famille mto pesa oner na biso mto asango na kata France José Congo Père José Congo depuis France na peso bambote belé wana. OK, merci. Otaka vraiment to commune soupa ya émission na biso en tout cas merci à trop na bino bandeko balandi o bolandi émission pour son bino biso pe moyen pe tozala exactement mais avant que na chuter naza ko pesa merci na Nadine Iyanza yalandara la vie en RDC na Issa Congo TV Nadine Iyanza to peso bambote ebele Jide Vundwawe bota trop yone mtozo soutenir yone mtozo suna Enoch Makola théâtre sans oublier Yemoko Pamela Azevedo mère chef Pamela Azevedo mère chef to peso bambote en tout cas merci na Dimitri Bongania qui est derrière la caméra ça ça la bien pour que bon na babililia boye botaka bima toujours bien makasi Lucien Mnozo na zala wana na bino liloba souke ezaka bo s'abonner massivement donc abonnez-vous vraiment massivement sur Issa Congo TV et Zawana pour Nabino bo s'abonner massivement pour que émission La Vie en ADC et continuer bo s'abonner massivement TV to kutani très prochainement na numéro Moussousou. Mana beline bolingo télé bêcheme télé lerou ou des racines tout ce qui est comme un blocage on va tendre les roues oh comme un blocage kolonga la bâton dans les roues, oh là là, wow, Issa Congo TV, wow, moyele ma silinga mwana moto libo soit des chemins, nzela nini ngalalanda, pona meretu, touché, Issa Congo TV, makambo.